de l'Académie française de l'aigle vigilant de mon pays, la racine pivotante de l'arbre journalistique, l'emblème de la presse congolaise flottant à l'étranger, l'aigle vigilant de mon pays. Moi, na ya vieta king na ya solo. Ngai na kimi sabatu na moko yo. Vitesse ya boulot, vitesse ya cop ne komi sanga place na zali. Le long na confirmé bino lelo. Soki batu oyo ba ataka ki tine mu bazongeli na ko tia ba image na bango ya maboke. Na ko tia ba image ya maboke po sala bien. Ngalufa. Na nenge ya masolo na nenge ya déontologie. Théâtre, il y a trois personnes qui sont TV et sali bien na batu batalaki. Na soi disant mon ifasika fingisi école, a fingisi institut, a fingisi université. Classe au Kenya qui est là, vous la na ba begeima na liboso caméra. Et ça raté. Vous avez fini sa cop oyo et vous la bien t'es. Monte qui m'a tungulu na nega gambela au sibi micro et sali bien t'es. Na redénoncé on a retenu comme on a mis colomis ali goya. Longole langa linette. Soko longole linga linette. Na omona misu na yo comme ça na wesa batu misu na osuko za ndenge nini. Posoki litungulu komi ko pola, dimension e kendelege ndeli su na ozali. So litungulu komi ko pola. Mwana ya mukie ya mobali ona mema pa dems video. Ozo lela. Patu na na posa na sala boy, patu na na posa na leka na media. Yozo tala ngai na TV, ozo tala ngai na ba CD. Obenga nga na pale na lala. Patou ya karna bato na zana bango, ba mona ka ki na sola apena yo. Patou yaka na mona yo, bato na zana bango, ba yeba ki na sola apena yo. Eh, luka makambo yango eye. Luka makambo omo na retour. Kulutu. Merci à vous chers internautes, vous qui nous suivez de partout dans le monde entier à travers www.tele24live, meilleur site pour le moment avec votre humble serviteur Patou Chinemou, le grand membre de l'Académie française, l'aigle vigilant de mon pays, la racine pivotante de l'arbre journalistique, l'emblème de la presse congolaise flottante à l'étranger. Moi, na ya vieta king, na ya vieti kumambila, baki se la yemou konga koba pour ça la bien. Derrière la caméra, c'est Dems Vidéo, Vidéo Dems, chasseur des images. Sakana na ngone ngozo sakana ngozo sala bien. Nazawa pingati nemu ngamambre face ya patou aigle vigilant nazana park na lobby nazana park et siga ki di enfuka oyo bana ko sa théâtre balela kana ba comédie awa na park o na sale mission lelo na uti polo kwa ne vite fait pour répondre ba innocent naza awa na park siga balela ki di enfuka na bato maboke toujours kende na robongo po sala bien. Na ndenge balela ki bato maboke toko solo la pena muto ba théâtre po sala bien. Bakari matondo sans souci ya ko lia tige avec impact na idéologie. Toko lia na ye tige ya ko expliquer ba vérité. Polo na ko dénoncer lelo kaka ba innocent ya mangambo ya TV. Lelo na yega na sabino ki bo ba na mikie maboko sali te bo beta bile na mabele. Po sala bien. Kanda ya mutu te na ye ko solo wana bino. Bino batu bwana ba palin bo excusez nga lelo na za pena na imera ko sekate na ye penza ko répondre ba innocent na ba innocente o ba koti ba fero na bulu yeke Zakari ba baba so tala ningo ko tsa lingana na presse lelo e koma bulu yeke mutazo te kana gambela enta komo lo bana micro bato ba gambela ba komo le kana micro ba soda na mboko ba komo le kana micro vraiment Zakari ba baba so tala makambo lukela biso so ke zalaka monsieur zalaka na français. Mais des gars, ils sont là. Moi, je suis facile, je suis solo. Je suis bino Bakari. Je suis tige na Bakari pour ça bien. Je suis tout le monde qui est là. Je suis là. Je suis là. Je la là. Je suis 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 Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Alléluia. Tango passi et koti soko. Mote me suki. Maye le suki. Na benga nani. Na tuna nani. Oh na bele liyesu. Yo kangara. Thank you.
fukami na kose enga yo o sekure simbanga ina lokoko ponga ina bo na kembona amai na miso na otala ikolo na ngomba esika loko ekuta Yesu osungi simbanga ye na lembi pasi française de l'aigle vigilant de mon pays, la racine pivotante de l'arbre journalistique, l'emblème de la presse congolaise flottant à l'étranger, l'aigle vigilant de mon pays. Moi, na ya vieta tinga ya solo.
ngai na kimisa batu na mboko yo vitesse ya boulot vitesse ya cop ne komisa nga place na zali lelo nga na confirmer bino lelo soki batu oyo bataka ki tine mu bazongeli na kotia ba image na bango ya maboke na kotia ba image ya maboke po sala bien ngalufa na nenge ya masolo na nenge ya déontologie théâtre bosala ki ya 3 personnes wana na TV sali bien tse na batu batalaki na soi disant mona ifasika fingisi école a fingisi institut a fingisi université classe okenda ki eloko zo sala na ba bégayement na liboso caméra ezala kati bozo fingisa cop oyo ezo sala bien tse moteki matungulu na nega gambela o sibi micro e sali bien tse na ko dénoncer na ko tanga komono na mikolomiza liko ya longole langa linette soko longole linga linette na komona misu na yo comme ça na yesa batu misu na osuko za ndenge nini posoki litungulu komi ko pola dimension e kendelege ndeli su na ozali so litungulu komi ko pola mwana ya mukie ya mobali ona mema pa dems video ozolela patuna na posa na sala boy patuna na posa na leka na media yozo tala ngai na TV ozo tala ngai na ba CD obenga nga na pale na lala patu ya karna bato na zana bango ba mona ka ki na sola pena yo patu yaka na mona yo bato na zana bango ba ye ba ki na sola pena yo na lala na pongi na ya Titam Square pokaka na mona na na yo ola ksangana o presenter nga pa bato za ina bango na bandako lo bana Congo osala na Congo te osala na chaîne moko te ya télévision oza pe journaliste te maçon salaka cop na onenga osalaka kene nga felicita ba noko oyo ba pona cop mboko ezala bien nga na yebi yo ba kote wana ya otelema mo security ba ndeko ko yaka lisusu te po e osalanga bien te je mourrai journaliste na okufa journaliste. Et puis, bozu audace ya koloba na maison na bino boza véhiculer mais oui, boza véhiculer na ndenge butu c'est bon. Boza véhiculer, nga zo comprendre que boza véhiculer na ndenge butu c'est bon. Balmet c'est comme on ngope mutuka. Na miracle mo boy. Nteta kombe ko bongo mape avion. Na ndenge na ndenge ba système. Ezo sala bien. Omoni bino tout nenge boza wana maison na bino na zubi bino en charge. Na okipe bino mikolo tout na ba émission tout non sala. Na okipe bino ti na suka na banda guerre na Congo. Mwana Eveta Kinga Zakari baba baswe. Soto bengi ba numéro bo benga bo tout na bo comprendre na vanda papa mikolo ba joka ka bengele. Na banda cop oyo awa te. Yango mwana o sala émission place yo ko kolela muninga no mutama boke. Place yo ko kolela mutama boke na ye o sala émission awa. Zongela cop na yo. Et au foot avec le temps. Au côté ma solo na lohenge. Aux angemo. Toko ka ko identifier yote. Toko ti on arrangé ya banani. Ya ba journaliste, ya ba tama boke, to ya banani. Pena za ba image no tango sa carwash. Prochainement na rotia ni majo au sa carwash. Na rotia ngo. Posta la bien. Na uti polokwane na yena tali ba image ya ngomo na yena kanda oyo. Na okipe bino. Ngalufa. Les propos tenus n'engagent que partout chinemu. Bolanda Dems, tebo tuna tebo lukanga. Numéro n'engage à 071 960 95 15. J'assume nos si même à mon aluba. Deuxième épisode de Sali. Le long n'aille qui bino kaka. Pour n'a répondre bino. N'a journaliste mort te bago corrompre facilement. Toi banana ba vienne n'a banana ba Congo. Yoyo casserole journaliste à Congo aïe Afrique du Sud à Luka Patou. Nati le collet à Outa Congo aïe Afrique du Sud à Luka Patou. Baluki bino te po boye bani te. Baluka bino nengenine. Soko moni ba bengi yote de la fora loba. Koza la presse ya kon nima présenté. Po yo sala bienti. Bozo so para tro. Nga na vanina nati le collet ozo ben aïe osan interview. Nga lufa. Na fani na nati lo kole. Ozo ben nga yo sa l'interview. Nati lo kola boyi. E komi problem. E sakabongo ti. Che o yonde bo bebi si ango. Nga pe na ko bebi si ango ti na suka. To kenano to tambola no mwa tro. To tambola no mwa tro o yebi. Na zana ba image ya mudi nda o tia na seya pantalon na o. Na ko ti ango na emisyon yo zo ya. E lo kwa salite ya mwindu ya kata pantalon. Libanda na filma ya ango pe toboka. Na ko ti ango na emisyon yo zo ya.
Moni nena se déchaîner boy. Il a dit que la guerre sera longue et populaire. Il n'y a pas de négociation avec le faible. Naba faible négociation exacte. C'est lui qui veut la paix, prépare la guerre. Ah ngaye. Surtout moi siwana misuminene loko nge bima. Moi siwana misuminene loko nge bima. Munoko munene loko atono. Munoko zo zanga forme. Munoko za biente. Okarama na linette loko lika mususu. Longo la linette. To mona na boye. E o sala bien. O mona ka mbaninga no ti loko ba bibish. Bibish plasma, bibish momo plasma. Eh ba jojo tumba. Basala ka mission linette tete zo mona misu na bango. Longo la linette tikala ndenge bongo o sala bien. Pona ya ki penza pona bino. Seul contre tous. Bo sanga na boye belé sala bien. Bo sanga na boye belé champion se na sa o contredire ngati. So bo sanga ni boye belé e o sala bien. Ah, nga champion terrain, quoi ça va nga bakao pour va sentir. Patou chine mouleg le vigilant de mon pays, la racine pivotante de l'arbre journalistique. Nzambe na bino, oh, c'est le premier épisode. Et bon, deuxième épisode. Ah, nga ye, pour émission et simba mina Oscar Tibangu, balobi l'administrateur. Bah, sponsor, bah, c'est belé, mais. Donc, ah, mawatro. Ma watro mambo ba sponsoringo to lobelango pe na monsieur Zoya. Ba sponsor ba leki meke. Mais to lobelango avec impact na idéologie ndenge zalaka. Biso na bino différence ya li. Ponga na sa ko pona Congo yo sa maboke. Muta maboke. Ngalufar, muta maboke. O ko voyager na passeport ngalufar. Zela kala mingi te na o dévoiler. Na bimsa imagine ba théâtre nyoso. O sa na mboko. Wanga na na Congo na otanga chiki. Muta maboke. Na contredire na bi kana minute yo ba tutu botalinga na ba palin o na blessé bino ezalaki ka ke charge esenga ina décharger charge suko na ki mu pepe na songi bien na songi suko patu o ya normal po na ki fana répondre muta maboke nena répondre na ki bien po na otia ba image nena tu ya mabe na na ba image ya mabe na uto zongo musika na na ngosiko na ozira ka siko porte fungwama. Na pupo la o siko bien bien ba tu va comprendre onde ngozali pe na o dévoiler o kala mingiti e yo muto misu bisuba tiko tiki na o suba te ko luka guerre na journaliste le roi partout te jour o tika ma mo suba na na metu po noko na yo wana noko no nanu a mutu nga noko no mutu nga abeti nga li solo ma suba na yo donc o suba na metu siko esara bien ti et puis mu noko o dero zo bi mana mu noko na ebiti. Osolo na ba tu bien te do ba tu to so na ba ngano na so no te po na kima ka yo sarati. Fora da musika. Po degre ya odero wana no. Na ba lire na biso bo epena. Ba tu ko ba Christelle na ya pa tu chine mu vraiment na oku kana ngate. Vraiment na oku kana ngo supporter te vraiment. Ba li misangai. Po na minute o yo journaliste na lo ba ngo bien. Tango na lo ba ngo zate ke na so na bibish ntuku te. Na so na bibish ntuku. Tango na lo ba ke journaliste za ka te c'est par rapport ya idéologie na ngai. Par rapport ya boule na ngai. Na solana dani image na solana ba journaliste presque nyoso na solana bango tout mais tant on a loba que journaliste azalaka te c'est par rapport ya idéologie nanga so bo zoka ngo fo ah c'est lui qui fait bouder na ka demander pardon c'est le temps de partout ya tant ngai c'est lui qui n'est pas avec nous et contre nous la guerre sera longue et populaire vous comprenez bino bosa no cede ya okaba dems ça se vend ba somba ka dems. Ça se vend, c'est des camarades. Bino boka bango boska ba. Et moi c'est pourquoi besoin travailler bénévolement peu besoin rien. Yango siko na expliquer bino et leur moko ngai partout chinemu. Na yebo et non na yebo et na liboso caméra. So na yebo c'est par rapport il y a émission à ça, émission de théâtre ya batumisa tu ba vanda yiwana ba salaki. Maboke, wana les émissions te maboke. Ngana ko zo batout na ngamoko. Charge ya mutolegi ya batteri ngamoko Jassim guerrier combattant ba combattant ba ebioté ba ba tomaboke ba ignoré yo ba journaliste ba biso to ebioté oza wapi ngembo eh oza ngembo po bandeke ba ye ba moni o oh, azama bele o oh, mutu na biso te totiki ba nyama na zamba ba ye mais nazo beta bor wana nazo se lokwa kati olata ya mwindu wana na kotia yango. Je te voyage à Nayo, je te bête à Nayo voyage Jimoro. Na filmayo penza bo na téléphone, na nango, na bimisango.
Batomo kilimo mbaba mona, combien tu es sale. Batomo kilimo mona, combien tu es sale. Bamona ka mutuli bumu munene munene, mais très sale. Très sale, je l'ai dit. Oza sale ya osarati. Et ngana confirmant opona tamula nayo. Et na kiti soka na mingi te pona na image na na archive. Na kena ina solo li déjà ba pe singa ba élément. Ya danger ku tu ya osarati. Donc tout mba on a deuxième épisode yali. Tinda subano misatu ya ma, ya bien te wana tinda bango susu. Comme ça ngana kipe bango pe. Pona ko kipe bango. Pona bana bana carence ya elamba, bana carence ya osukola et moi nga vivana sima mutute. Je vis seul. Nana pale ya ngai, nana makamu na nga, nana ndaku na ngana na za ngai. Yo no yo lo bana TV o vana pa grand sœur, to pa yaya, to pa mama leki. Ça n'a pas de sens. Hein? Nga vana adresse na ngai yebani. Ba yike pa to vana ka awa. Hein? Ba tu ba ko tela nga na pale na ngai, adresse yebani. Bino bo emisa to on est véhiculé, véhiculé au tambola na yo vila makolo. Véhiculé. Hein? Ma peka solo ya kosakarate. Angaloufar, Angaloufar. Ozok sa soni ya mwa mwa batu ba sima mikro. Biso to sima mikro, ozok sa biso soni. Banda ko sukola, soko sukoli nzoto. Bien, obongisi nzoto na yo. Comme ça, o l'équipe ozu mikro, o bandi ko loba. Na yo na ba journaliste salite, sko nana ope sa. Na ba toza mwa ba journaliste te ba petit na ozana bango. Ba na ozana bango. Bino nyo soka nere moko. Mawatro bozolumba solo surtout ngana lo ba mingi moi sur misu minene moi sur misu minene liso zatiawa kala trop des autres dribler comme atiawa et je regrette longola ka linette au sale mission na misu ya pamba et ça la biso bien yo na ko lala linette o mata mutu ka linette o kota wende linette o suko la linette oh c'est quoi ça problème ce que problème wana biso tongi to traiter yo tongi ce que to traiter ce que problème na yo wana ya misu wana problème à miswana ngai patou na zongo en charge na dega munoko yo sala boye donc forme zoyi banate nokwa munoko pangwe obi pangwe nokwa munoko pangwe na okipe bino kala mingi tiawa charge ya mutelekia batterie na vandi sa batou na ba pale batou na blessé bango boli misa ça dit tension za boye po ba kena ngalo yenge ngapena kena bango lo yenge soyi ba kena ina ngama lembe na ngana kena bango malembe. The king of the king balobi ye mikolo ya kangi Afrique du Sud mobimba soko boyi osalika mukili nayo soki oboyi osali mukili nayo James Charlie 007 the king John Image na nenga ya Canada kato sa na nenga ya États-Unis to sa grande to yokanaki John Image olobe na ngana répondre te mais na vandi fona sala ka boyi po sala bien bana mike maboko salité bana no lave po baso na patu a propre rayon mo bala sika na sachet ba sali ngaranti na bana noko pena viva a chinga vous comprendre yo sala bien ngande na zaboye na banga ka nzambe na nzala mama ka mutu ya mike na banga rate PDG Kitos ayebi vous comprendre Chamel Tshibangu ayebi ngai na lobaka makamo na ye ona yebi te na kobeta lisolo te de kos mukoko na Canada ayebi po mikolo ya emeka pongo abisinga petit ngai kolobaka trop te po ba innocent ba koti masolo po chizo ba maboko pete po za chams chamalondo mon directeur ba bi mikolo lo ka chocolat zoya lo ka chocolat donc e sala deja po sala bien ba sangana ba yebele donc Jacques Chamba na pesio mbote ba bi champion senase contrôler bango gauche droite so ba boy innocent ba boy. Ok, Jimmy Belau, liburu ezanga suka dollar na dollar. Oscar Tshibangu, administrateur, esali bien. Joel Tshibangu, esali bien. Tozo kende na bango bongo. Mativilu musunya nzambe. Baboyi, basalika mukili na bango. Singebenda naka, ekata naka te. La famille reste la famille. On est ensemble, pas de soucis.